ntango nga topi nazobelela bato batia mbongo Marie-Jeanne yo tia combien basalelanga analyse yango mbongo acheko yango na lie yango na bokoli nango bana nanga na foot nasombeli bango provision oubien nasali nini na mbongo wana mpo bakesalelanga analyse Nene Botaï akende kosala émission ke soki ezalaki Gabriel Mbele bapesi mbongo Nene Botaï tobandi nde ninga na yo tomemama ndenge wana ya contribution soki ondimi mpe mama top vraiment ondimi mpe likambo yango ke ngai na sone bajournaliste oyo wapi mama top osala kanda na nga boya problème nini vraiment yaya basalelanga ba émission il paraît mbongo ya Tcheko ye atikala nango donc atikala nango na sens que tanga banda okongolela Tcheko mbongo loka ezaki mukie bato baza opesa te moya pesa ezalaki te mbongo ya Tcheko eza awa oya bato bapesaki c'est déjà le réunion eza le dimanche dans pesa mbongo ya Tcheko combien de fois na FCC na pesa mbongo lobi mama somme oyo eza mukie eza soni pona oketala ndeko mama mutana sima makambo oyo on dirait qu'on a besoin de un problème sérieux dans Marie-Jeanne. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, Mbote Bandeko Balandi à Top Media Télévision, Bino Bayebolingaka émission, Bino le code de bonne conduite, Yangoyo et Bandit. Dans les soucis toujours de vous informer, dans les soucis à comme la Bino Makambo, Bino Bolingaka, Mingi, Top Media Télévision, Nasarato la télévision, toujours kende toujours vers actualité, réalité, pendant qu'on luka comme la Bino, Makambo, Bino Bolingaka, Mingi. Qu'est-ce qui se passe exactement entre Mama Top et Marie-Jeanne? Mama Top, toujours Mama Top. Pourquoi les gens visaka toujours Mama Top? Pourquoi aujourd'hui Batoubakana facilité de parler de Mama Top? Parce que Mama a respecté Kabatu Mingi, parce que Mama embrasse tout le monde, parce que Mama Top azalaka gentil. Mais le lot, beaucoup de moyen na émission autozo ko sala bongo avec Ndekonanga Sarato là depuis Kinshasa awa na analyse o ya makambo ezo leka depuis disparition ya artiste et comédien munene Oda Uto Tikabiso Tcheko oyo bino moko botalaka na baitandoke asala ba SOS alela asenga balisungi abelela même pas ya ba chaka Congo batalaka na ye mutu moko te aluka kolandela alobela ye ndenge balobela bandeko misusu lelo liwana ye makambo komo bima ebele. Qu'est-ce qui se passe entre Mama Top et puis ndeko na biso Marie-Jeanne Bololé? Beaucoup comprendre en tout au long il y a émission o nazo yambela bino Sarato la bon livre fongola nanu caméra topé sa Sarato la maloba na profiter ya koyebisa un grand merci à Mama Bijou Ketani, merci beaucoup maman pour na passage conseil, un grand merci à Mama Zozo la femme de papa Noé Mabakala Nzinga, Mama Deborah Lubanda kilo ba mère Nyon sur Calgary, un grand merci à vous, un grand merci à Loclass depuis Londres, un grand merci aussi à Bandeko Nyonso o bazo kolanda biso Eliane Kazimoto bandeko nyonso bozo kopesa chance na émission o po biso to continuer toujours comme ça la émission oyo Fifi Wechi la star Nene Wechi bambote na bino Sarato la déjà za na plateau awa to luka moyen to pesa ye mbote na 30 petites minutes oyo bon de livre azo kopesa biso pour to ça la analyse ensemble. Sarah mbote t'a dit mbote na bandeko nyonso bazo landa biso na Top Media télévision et puis na Sarato la TV. Merci na ba frère na ngai nyonso tout ba soutenir ngai président bébé, merci na yo, merci na Maman Nathalie, merci na Angelos Caruane, merci na Dalia Onyema de Chab officiel, merci na Makia Kumba, merci na Général KS Fatou Dukonti, un grand merci à toi et merci beaucoup na Dalia Onyema, Célia Kike, La Rose Bonga, Edwige Kalala, Pamela Kabeya Wetu, merci na Eliezer Kanou, Sarah Abouele, Papa Edi MK, un grand merci na yo, un grand merci na Maman Nana, la présidente, merci na Tata Poefa Pekato, ma grande sœur chérie, merci na Bon Délivre, bon c'est qui derrière la caméra, J-Magique Adassa, Fondation Saratola, Azir, Crème pour les garçons, un grand merci P na Majabu Gospel, deuxième édition, arrive toujours avec force. Merci beaucoup. Merci Saratola. Aujourd'hui, la première question, on a besoin de pourquoi à chaque fois comédien ou bien comédienne à Koufi,
nanu kutu komona nanu babimisi ete na morgue mais makambo ekoma kobima ezalaka dia kwa saka et puis ba problème en chose grave et utaka na groupe basali mowe oui mais c'est compliqué bon na ebité pour te fréquenter pe ba ini aider te bango pe so ba kufi za ka boye ya ka motuna te soki pe ya bango ezalaka boembelele na YouTube pe to mona yango po YouTube ezateke non ba code yango justement ezaka pour ba congolais ba varier ma na bango mo ba congolais ba mona ezate et puis ba respecter non moto akufite ba bandi groupe tant ka esalami ya Cheko ali ba bandi ba tatu ko soit les bandi makambo e bandi bon tout ça la analyse mais maman top apparemment mimi kuluzu il paraît mbongo wa Cheko bazako congolais ya kila maboko na mais moi à ce que je sache maman top abanaki ko belé la batu bambale belé pona ko luka moyen ya ko tcha ba cotisation mais ba cotisation ngopé batu babanda ko tcha te mais sonde Cheko akufi boye ba tcha ouais pendant qu'il était vivant batika la ko tcha te puis entre autres aussi au makambo ezobima ya Marie-Jeanne ye moko na liste atikala ko tcha ni 50 francs te est-ce que ezalaka nini créer le buzz el moué akei pona ba kombo na bino et yokana ou bien ezalaka nini exactement ce que moi je comprends pas ça apparemment mutana sima makambo yo on dirait ndeko na biso leketu ana problème sérieux na Marie-Jeanne pour so landi Tourlanda ba voice, tout se décortiquer voice mon comment. On comprend que Marie-Jeanne notre monier place à vendre na plateau te a clashé. Les ketu. A clashé Mama Top. Mama Top. Mais ba propos ya Mama Top ezo bima lokola Marie-Jeanne azo intoxiqué ba journaliste mon basani ba fingai. Basalela e ba analyse. Mama Top azo yango wapi. Mama Top azo yango wapi. Maman Top azana bane belé hein, il faut qu'on se le dise azana bane belé ya baba journaliste entre autres babiso tolia ba fufua mamana et pas un maman boboto et puis na olingate kende na ebite basa la Maman Top émission pour na mbongo wa Cheko est-ce que mbongo wa Cheko ngo komanga te est-ce que bachaka nanu c'est ça le problème to chana ba voice merci beaucoup to yokana nanu ka tozo mituna ça serait mieux voice. Parce que ça fait trop mal, Maman Top c'est une maman, elle a des enfants, Azan n'a petit-fils, alors ça fait pas quelque chose de bien. Et puis, moi ce qui me fait mal, les Akandetika, n'habité makambo na bandeko na biso ba comédien sur les kandé. Yo pe fomi tuna non pourquoi ba so ba sali couple na bango ba voice ba infiltrer bazalaka kati na bango parce que bango tout ba comédien ngala comédien te ba ochanga na kasi yango na lobi ba infiltrer bazar kati na bango yango ngana yebsaka yo na plateau au Sara il faut faire très attention. Même pas ya bandeko na biso ba utaka poto, même pas ya bandeko na biso bazala awa et belé ba komana ba service misusu à part makambo biso yonanga to yebike tozo sala era yena na lisanga azoya ko sala musala na ye wana o ba futela ka ye mbongo pona ko yeba bato eza trop difficile pona ko détecter bango ezalaka trop difficile yango do monaka to sali groupe mo boy minute mukie pas et c'est dépend na mazui minute mukie pas Sarah azui minute mukie pas X azui Y azui ba audio wana ezobima donc ces gens là ba yaka justement pour qu'ils travaillent pour ba mettre na bateau yo batinda ka bango épreuve. Je veux te dire quelque chose Sarah aujourd'hui avant donc ocha ba audio wana parce que yo dans la matière la majorité à bateau o ba publiaka basi mitakala ezala ba jeunes garçons te. Ce ne sont pas des jeunes garçons. Ce sont de vieux papas oyo bazana mabumi minene bazana bambongo o babimakana banana o banana ba fille basalaka confiance ko les kabiso ba jeune parce que donc koyebi que lorsque papa te demande envoie-moi ceci pour donc remontanga lorsque je suis au travail ou bien ernga nazana cher noteya yo ozotinda ngo parce que oyebi que père wana akotika la ko sala eloko te kaka jour ka yo ko luka moyeka osaka bêtise ya bandi chantage atio na place publique c'est pareil avec les comédiens ba fandi boy ba misala ka confiance bango na bango X akosala ngeloko boy te Y akosala ngeloko te or ka oyozo boya wana c'est cette personne là qui est capable de te détruire et de te faire mabé. Nous devons faire très attention mon kilizo qui est mabé. Sarah tu as la matière c'est la matière voilà. Oh le colonel conseil
On a conseillé ça. Solo famille naye awa ANTPC naye awa olimbisanga Marie-Jeanne Bololé ngana no na mukolo no na âge et puis de na musika na yo na carrière na musika na yo penza na carrière naza pene na ote oui ko la ko respecter bato ba impolitesse na bino ko sala ngona bato ya génération na bino pe ya âge na bino s'il te plaît Marie-Jeanne na kanda na o makasi yo ko yebisa ba journaliste e basalanga analyse ke na tikali na mbongo ya Tcheko yo chai combien oyo ka problème place outi yo ke ko yebisa ba journaliste que basalelanga ba émission il paraît mbongo ya Tcheko ye atikala kina donc atikala nango na sens que tanga banda okongolela Tcheko mbongo loka ezaki mukie bato baza pesa te moya pesa ezalaki te donc Tcheko nenga akufi mama top atikali na mbongo wana alors Marie-Jeanne dazu musala ya koloba ba journaliste bosa ele émission te bosa ele émission pona koloba ke no ye atikali na mbongo ya Tcheko pour que a gagner nini pour que a bénéficier nini les ont dit parce que au Kalobi yo zoloba na ba journaliste donc otindi kutu na ba journaliste donc preuve na ngona exact c'est que ça na mutu moko azobeta diabo donc mutu azana kati na mutu azana centre tu sais omoni sara de loko no lingana na ba lisusu même ata pa na biso ba chroniqueur na ba chroniqueuse eza soko zui kaka problème par exemple malentendu mo boina Sara soki Sara asololaka na ba chroniqueur na ba chroniqueuse belé moi bien akomi ko bomayo ako même capable ya koyebisa ba talakeba muto na so pembeni na yo ako memelo poison keba muto na so yebwe ako trahir keba muto na ako tela yo ba enregistrement to monango et pas ba comédien eza na master moko abando tourner et pas ya excusez-moi na linga lobela ba biloko te mais des fois bozo bebisa ba vie abatu ebele bozo détruire ba vie abatu ebele vous devez faire très attention nzambe asali mokili pona bino batu ya mabeka kate mastana abano travailler pas ya mastananga PD nada Mastor que je salue c'est un ami toza bena tozala donc en bon terme mastana do abano travailler pas et pas nada mastango azala mo munene boye na ba barbe elle travaille très bien a bégé a pe boye moi air moko tu sais que masana ba limusa na scène ndenge nini ba limusa na scène c'est parce que il avait refusé yakobima na jeune moko boye oyo azana monde ya théâtre yakoma loka mwasi bakoma moi donc mibali mais sikoyo muwana abano linga yena yeba koma mwasi na mobali yaza mwasi frère wana koma mobali je vais pas citer les noms ici mais makambo ngana zoloba bato yo balandaka ba monde théâtre bato ba yebi ba ocha commentaire na se aujourd'hui ces garçons ils travaillent très bien a comment abano fala na lemba je sais pas sur longwa aujourd'hui carrière ya ndekwana ali moi même sur le scène. Donc baké ko diaboliser partout. Donc bazwaka ni na banzonzing te, ni na bagak te, ni na ba film te. Pourquoi? Parce que a touché moko na bango parce que aboyi peut-être ko sala oyo batu ebele bazo kende ko sala. C'est ce qui tue la jeunesse ya Congo. C'est ce qui tue le monde. Yango bozo mona tozo évoluer te. Aujourd'hui bozui ya Sara et komi ko pesa nga jalousie. Bozui il y a bon des livres et comment ça langa muté ma passe na place na sepela kakeno mon ami azui na sepela tozala na sengo to fandaka to liaka to tambola tozala na kimia aujourd'hui moninga soki azui po yozala l'aise il faut s'adhérer na makambo yé ado salaka. Vous devez faire très attention mes frères et sœurs banzelo bozo kende ba makambo bozo ko sala nzambe azomona bino même nous qui parlons aujourd'hui au kananga pour me faire du mal tu vas okozwa nini au bénéficier nini parce que moi je sais nabi alliance nangana nzambe Sarah ezo salema trop ba makambo ya diabolisation ezo salema trop ce que je dis na yebi ba comédien ebele pe ba yebi geno ngana boyi kotanga komo pona respect na ye na yebi pe ba yebi pe na PD oyo ayaka akanga e po embrasser ye ba yebi très bien bachaka na ba commentaire na commentaire ba ko tangiro même na kombo ya PD wana na kombo ya acteur wana na substituer kaka na comment dirais-je na tangi kaka kombo ya nada masananga nada
il y avait un frère qui travaillait avec Nada, Aza Ngambe Boy, Barbe, moi et Belé Lokolanga, un monsieur qui travaille bien à Begéamoi Moukié, je ne vais pas citer son nom. Bah yebi pourquoi les lots de code à commando par terre, c'est parce que Aboya Koleka ndenge ba frère nabiso ba comédien belé, ba sœur nabiso ba comédienne belé pour la souffrance, ba comment qu'on dit ma ça là ba n'importe quoi. Voilà, donc on continue na audio. Tant nga topi nazo belé la bato ba tiambongo, Marie-Jeanne yo tia combien? Basala nga analyse yango mbongo atcheko yango na lien yango na bokoli na ngo bana nga na foot na sombele bango provision ou bien na salidi na mbongo wana. Pour que ça il a analyse. Hein? Nene Botaï a qu'elle reçoit la émission qui est ce que ça qui Gabriel Mbele Bapé Simbo. Nene Botaï. Tu pas dit de n'ingana yo to me mama ndengwana. Ok. Donc muto ça l'émission. Eza Nene. Siko mutatindi Nene. Eza Marie-Jeanne. Yozolo Hollanda procédure. Ndenge eza chaîne. Et chaîne. Ok ba, ngape mo lobby. Oui, dinga très bien. Ok, si je comprends bien. Nene a ça l'émission kolobala batuke soke zaki Gabriel bomba kimbongo a Cheko mais banga ba saele l'émission. Non, ce qui Gabriel Muto abadaki kozwa mbongo wana ya Cheko batu balinga ki ba pesa. Banga ba sala ngo émission. Mais ce qu'on lokeza Gabriel teta mama top batu ba koka koloba te. Mama top a décisif hein. Abibo Kieba. Pardon. Et puis Mama top déjà ça na ba révélation au ezo bima nuit et jour. Na kanti même émission souka au de les gars qui est pas nanga na ebité ce qui yo check yango na page. Déjà aza visé que bazo linga ba sale mabe et pas ya ba collègue na ya musala. Ye moko lobaki ana yebi na mutu o azo linga donc ga sala nga mabe. Déjà vous devez faire très attention. Na ebité. Très bien, ça peut être sa matière pour internet, je suis prête. Nabi, est-ce qu'il va matière et bombana hein? Maman, ma tala Sarah na episo makambo eza nde to abu. Maman top alobi boy. Oh. Maman top ni atako. Maka mchwaka mambo eza Sarah. Omoni ba mitemo ya biso soki bazu yango bafungoli boy. Oh banomona malikambo moko ezobima. C'est horrible. Na bandi be mission banda tongo ti butu na sala na 20 journalistes. Ola banga na ba vina bino na muninga na bino te. Mama. S'il vous plaît. Nani camarade na bino nani muninga na bino. Mbongo Cheko eza awa oya bato ba pesaki. C'est déjà le réunion eza le dimanche dans pesa mbongo Cheko. Combien de fois na MC CG na pesa mbongo lobi mama somme oyo eza muke. Eza soni pona oketala ndeko. Toze la tambongo ko mata somme mata 300 et ko permettre de voir somme ta kisi akosa na wate lo mususu. C'est non. Na batu toi na théâtre. Oh. Na bambongo balakisa biso do mbongo a Cheko ko kiata $300. Non, c'est ceux qui n'ont la mémoire bien. Ils ont $150. Ceux qui n'ont la mémoire bien. Maman, et quand même $200, même 250 comité. Mais ndenge Cheko a koufi boy, on va chercher cimetière moi bien, cercueil ya bien, place ba kolelele ya bien, ba réunion déjà lelo réunion ça. Na kampe robimaka tozaka wana. Okene ko tianga na monoko bola panga de bozana Marie-Jeanne Nene Botaï bola panga. Nga mutu so sakana nga to kuta di fara fato beta na makofi. Na oyeb sabino nana kanda mabe. Tangu na oki nouvelle. Boyebinga pe champion na koloba. Ngande pe leader na lembaka te na zanga ya kolia me ya koloba na zanga ate. Vraiment. Naza mutu a bêtise te na kati ya monde ya théâtre na sali 30 ans de carrière. Elle a 30 ans. Marie-Jeanne keba na ngai nazoyebisa yo keba na ngai. Oyoka na ngate ezamba liboso oyoka ngai. Nene Botaï keba okeba penza. Na muninga na bino te. Tangu na nazo belela kuna monoko swinga bo chaba mbongo ba kombo na bino kota. Mais Nene za maman est ma compliqué. Tala. Singamo boza par rapport et l'équipe dans Singapour hein. Face. Singeza. Kota na liste te. Ola pangai.
Bonga mutakomeka na ngai tokokabela YouTube matière. Nazo yebisa nana kanda makasi. Pinganga pleine. Maman Top, pesa biso na matière wana. Est-ce que yo yebi que la majorité, excusez-moi, bo tenir nga rigueur te bande konanga ba comédien nazala na ba relation na ba comédien belé, ba papa belé, ba maman belé, ba président Bodo, ba papa Lombe, ba président Caleb, ba Bellevue Kandi, bande ko baza ebelé o nga naza na ba relation bien na bango auto sola kitoko na bango. Mais bande konanga, vous devez faire très attention pour organiser secteur na bino. Nzambe asali bino grâce que aujourd'hui dans le monde vous avez l'audience. C'est aussi ces missions. S'il vous plaît. Nazotika mais toko banole kango boete. Est-ce que tu sais que eloko ezoboma batu ebele na monde ya théâtre ezali ba PD na ba lesbienne? Tout ça nini ba yo côté ezabi na bango biso tout ça na biso ka analyse. Ba yo côté ta dozanani. Ba yo aku pasteur te ba yo kande. Merci beaucoup. Président Caleb azalaki wana dadi dikambala pe ya sonamba azala wana. Mama Chako afinga en plein état top mena loba te. Ona ana liloba liboso mama Chako te. Caleb azwanga kotsanga na mutuka tokenda anniversaire à mwana dadi. Bobenda bango matoi ngana na manka ba ene na ngate bobenda bango matoi na osilika mabenga na bango esuka mabe. Esi tu bana Kishasa. Na lembo wa cheko te pomba lobake osale la top analyse Marie-Jeanne azoba na ba journaliste ba sala na analyse na zana mbongo wa cheko onyenga na yibi mbongo wa cheko onyenga na lembo wa cheko ideni na ngona pourquoi besoin de respect ba touté allez nene bote asali émission soki ezalaki Gabriel mbele ba pesa ki bambo nene na portugais baloba cuidado cuidado. Ah, Mama Top azana ba matière. Mama Top abiba keba na ye. Ba mère ba jour ba fungula munoko. Tala ba jour ba mère Top wana ba fungula munoko. Ebele ba bima susu libanda. Ela kisi ke soki Gabriel mutasaka cotisation batu banga ba chambongo. Lokeza Mama Top moi batu ba chambongo. Exacté. Le bébé et oh, ça dit beaucoup et le bima ambo ebele. Voilà. Donc, alors, réponse à Marie-Jeanne. Bonjour, NTPC pour un message à Maman Top, passé à NTPC. Maman Top. Aïe, aïe, aïe. Atayo Moko, vraiment. Il faut le bien dans la privée. Aux assir, ngana ba journaliste, ils ont bien noté. Il y a solo paix, t'as dit. Ça tika audio esi la tika nanu audio esi la tepo ele ka esi la pe l'équipe to lobela ngote parce que to ça la analyse Mama Top aza grande sœur tanga yoka ki ba eko wana ya Marie-Jeanne pourquoi pas benga ki ata na téléphone que Marie-Jeanne yo e ba indeli no lo bana ba journaliste pona nga boye mais wana eza lokola pe question otuni mais ce qui to sali analyse malamu ça même yondo zaboy ce qui na yo kilikambo mais na moni yango déjà donc comment ça lema et que ça la trop difficile peut-être au benga en privé soit au kokene place au biso to sangana ka place donc esangsaka biso na place biso ya libota place o esangsaka biso na ye na zu message nanga na tiki wana pour que nga na yebi ke lokola toza na ba président organisme nyonso eza ba ko lukela biso solution c'était peut-être procédure ya Mama Top maintenant voilà donc ezaki ndeti rapport azo ça na kati ya groupe mais c'est le problème ici et comité na ba maboko na biso ndenge nini ba audio oyo parce que ezaki lokola bazo sola na ndako parce que comité na maboko na biso ndenge nini continuez maman alenga na yebisi ba journaliste ba sa elo analyse ce qui ya nina cheko on limite ya contribution ce qui on limite Mama Top vraiment on limite likambo ngo ke ngai na datsone ba journaliste oh wapi. Ah, Mama Top, vous avez un problème nini vraiment yaya. Aux assure. Le hôtel na otembete au beningate vraiment yaya nanga. Mbamo koneki na NTPC banzi koloba ngana to na problème. En biblique banzi koloba tayo moko yaya. Oh, mais ngana répéter. Oh,
nzambe na nga oyo mais eza na baproblème moko oyo eza na se bakolo baproblème oyo baza est ce que tia litoi ngai biso de lomongo sikoyo eloko elekelanga ayambaka mpe nene mais ekoki mpe kozala aluki moye atia potopoto moko boye mpona koluka moye kobetaka bato mitu et puis surtout ka ayini Marie Jeanne donc aolatise baproblème mais yango nga nauti opesa exemple ya frère wana ya comédien likambo nini yango ezokomela nga awa ya solo nga na yo vraiment ndenge tozalaka nga ndenge na respectaka yo kotia nanu carrière kutu te mpo nga nazata pembe na yo te ya solo vraiment mama ngai naloba basalo ebani yo ndenge nini ekobanda ndenge nini mpona banda na kofungwa monoko na likambo nayebi ata lidebi ya l'affaire ya cotisation yango te ntango kutu bosa mo ete na eti mbezo so baoluka yango ya nini oyebi ntango kutu bosaki groupe onga azalaki na akutu na mata nayebi eloko te nayebi eloko te mama top nayebi eloko te nzambe na ngai nayebi eloko te nafandi boye kisongisongi nao nazala nango te nga azala moto ya molangi pembe boye ma top ekobanda ndenge nini nga nao toza na problème ube yo okoteli wapi ocomprendre triangle wana dolobana boye mama top oza na likambo na nga be nini ngai vraiment Maman top, vraiment, nalobi boye. Il y a solo. Qui est derrière tout ça? Mais est-ce que, entre parenthèses, naba propos ya Marie-Jeanne pour na frère nanga Leketcho, aye alaka kienine. Toi, je vais te chercher même dans le monde spirituel, sur le plan spirituel. Dans le ko butu pemoi. Soki pe eza makambo ya solo. Mais moi yango azoluka ba problème. Soki pe eza ya solo, soki pe eza lokuta. Toloba ye. Na maloba oyo Marie-Jeanne azokoloba. Est-ce que tu sais que bakoki pe kokende na ba analyse koloba non peut-être muto kozala derrière makambo wana pe. Eza Leketcho. Frère na biso. Mais pendant que au monde frère na biso peut-être ayebi na lo côté aza na innocent. Voilà pourquoi j'insiste na lobaka. Avant de parler bande konanga basi na mibali. Attends, le seul problème comme Marie-Jeanne. Donc on attaque à une analyse. Voilà, allons-y maman. Maman top. Il y a solo wana au raisonner te. Ba journaliste on a ça ba problème na bango. Mak est makambo kundo banda ki. Alobi dia. Maman top. Au raisonner te. Ba journaliste on a ba problème na bango. Déjà eza Leketcho. Aza problème na nani? Kaka nan na Leketcho pona mbongo village panda ndambo tikalaki ki ya bambongo tina suka nango na yebi soki bo pesa teko soki bo pesa sana ba problème na bango mak ese makambo kundo na mama top ya solo wana o raisonner te ba journaliste ngala sana ba problème na bango mak ese makambo kundo banda soki ya bambongo tina suka nango na yebi soki bo pesa teko mbongo soki bo pesa te eske nga na yebi kutu yo moko tala kutu depuis makambo ya groupe ane bandaki omoni nga na koma te loko te na loba te loko moko te ya na yebi te ba problème nango bokoma olukela nga mama top osali message po bazwa ngo bamema ngo na baanalyse na yebi ata nde bobandaki na mbongo ti bosuti na yebi kutu te ngai vraiment nde naza boye nakobana nao ndenge nini na kombo na yo nakobana nao ndenge nini oyebi be moi moto ezopela na YouTube na kombo na nga yo yeko bakisa yo lobande so okotela bato na yo na comprendre ke mama top yo ndo okotela bato po nga na tona likambo sikoyo ti journaliste nini na loba asala analyse mama top na regrette makasi oza na maîtrise te oza mama mobutu oza na maîtrise te mpo na nga c'est choquant. On comprend na suka atterrissage les années. Atterrissage je sais pas Leketcho. No pelissimoto. Nous devons faire très attention. L'argent c'est rien. L'argent c'est rien. La vie éternelle nde yangonde mutoza mutuya. Cherchons d'abord bokonzi ya likolo et les restes nous seront donnés. Yo omesana na yo koluka ko détruire. Balisanga baninga. Place bato baza kimia. Place bato baza à l'aise.
vous venez justement pour nous détruire. Makambo eza tie pas na biso ba chroniqueur. Eza tie pas ya ba joueur. Eza tie pas ya ba théâtre. Eza e pas ya ba ebele. Yango ozomona ba mort eze belé ba liwa eze belé lelo ba mbaso komi ba poison komi ba mpese komi jalousie komi partout. Pourquoi? Parce que ozo mitema na biso c'est baby donc comme mwindu moko boye, je sais pas où allons-nous. Et puis au tali batwango ceux qui font ça des fois pour moi na baza même pas na ba 35 ans, ils sont encore de jeunes filles, de jeunes garçons. Où allons-nous mes frères? Où allons-nous mes sœurs? Regardons un peu ce que nous sommes, ce qu'on fait. Si Jésus-Christ revenait maintenant là en couteau na potionine, je sais. Je ne suis pas un donneur, il y a les sons, mais ça fait trop mal. Je n'ai pas supporté qu'on continue audio ôté. Mais je t'informe, Sarah, les jours où Bamakambo et Kuma et pas Mama Top Azala à l'Est, à ça l'attention. Je connais Maman Wanandengenini Azalaka. C'est une maman, Oyo, Azake, non, elle embrasse tout le monde. Mais jour Kabiloko et Kuma qui est panaye, mère même biso na téléphone à Bano Yambate. Parce que n'a pas kota kadé pas maman sans audience. Mais même na téléphone abano yamba bisoté. Donc ce qui veut dire que ils ont choqué. Yeba que politique nabino to côté les mélango jusqu'à la fin. Sarah tokabwani ao. Merci beaucoup. Nakanisi ba dédicace ces alités tokabwani ao pour na émission oyo tokende na troisième matière et puis on bon des livres tokutani mokolo lobby. Merci.